Week-end et l'équipe, plus précisément, mon collègue dimanche 19 juin 2022, et Kotikalaka a jamais gravé Namite Mayaba fidèle chrétien, l'église mission évangélique Shalom ou Ezwami na veni kola na commune Ngiringiri. Botunanga Ponanini, ezalinde po bazwa ki visite ya mwana mboka, Frida Lusala, président ya fondation Frida Lusala, ou yazala ki accompagné na épouse na ye, pe ba membre ya fondation Mobimba. Tikana yebisa bino ki bayambaki kitoko na ndenge ya kusakana te. Pour accuser réception par un bruit d'acclamation. Gloire à Dieu. Que le peuple de sa papa Frida Lusala na fondation na balinga ya ONG na ye bakanisi église. Kasesengel Boyebaki au cadre ya parti politique Alliance des Congolais Progressistes ACP Parti Cher y Excellence Jean-Tiningo Bilambaka Frida Lusala ayaki maboko pambate amemelaki bango basaki ya ciment pour église ezali en construction chaise ya bureau ya pasteur pe ordinateur portable pour na misala ya informatique pe internet nesengo na mitema pasteur Valentin responsable ya église mission évangélique Shalom apesaki ba bénédiction na ye na fondation Frida Lusala. Bénédiction à Nzambe accompagné bango na kombo na Yesu fondation oyo ekende liboso esunga ekolo ezala cadre au travers duquel mboka na biso peut se développer la jeune vous allez bien encadré et vous allez bien prise en charge chômage ici là bana basala bana bazala occupé sentiment patriotique et pour la carte En passant, pasteur Valentin Asala qui demande une excellence Jean-Tiningo Bilambaka, gouverneur de la ville province de Kinshasa, autorité morale, les alliances des Congolais progressistes ACP. Bongo bango bazana kati. Oyo elakisi ke ACP akanisi biso. Nzamba pambola bango akende liboso. Tosenga na gouverneur tokaki sango ke azusukisa makadamu na kwa ngeringiri bokomisilanga sango eyati na kola parce que mituka na biso zosuka ti kuna. Nous avons des membres bazali ba membres effectifs et ba membres mususu baza sympathisants. Les membres sympathisants bazali à 4 mérités mais baza ba membres Shalom. Gouverneur paza na biso longo na kanisi akokanisa pe akobokisa po église na ye. Soyez bénis au nom de Jésus. Bokende liboso. Amen. Ok, merci. Baninga bokende liboso. Likambo bosali Nzambe amona. Kiti, ordinateur, ciment pour ndako ya Nzambe. Soki maloba na bino ekukate pour convaincre Nzambe likabo bopesi ezala mongongo bandoganga mikolo nyonso. Nzambe apambola bino. Tika bozonga malamu. Merci. Merci. Natournaye, président ya fondation Frida Lusala au cadre ya ACP, mwana mboka Frida Lusala a communiqué boye. Dans la construction au monene église Shalom azali ko sala vraiment na mukie o tozali na cadre fondation na biso Frida Lusala donc to tika boete vraiment fallait tout ça moi apport na biso tout ça moi libanga na biso moko pour surtout que le gouvernement doit soutenir vision du gouverneur de la ville, pas de l'autorité morale. Donc, pour nous, c'est un cadre de Bopeto. C'est un cadre de Bopeto, donc il faut tout accompagner mon conduit. On a action surtout, donc on est Tinabiso, tout la fondation Frida Lusala au moi Liban. Donc, tant qu'au cadre il y a parti à ACP. Donc, l'Ipambolio ils ont mis directement l'autorité morale. Tout le monde est CG Azali, CGA, donc l'Ipambolio ils ont pas na bango et puis Nasima l'Ipambolio n'est pas na bango et puis biso fondation Tokoyamba l'Ipambolio na maboko mi balé pour makamuni ce qui est malamu. Soki autorité morale aza malamu aza toujours na makasi et au salake biso pe toza na C tout qui est liboso l'Ipambolio vraiment ils ont mingi pas autorité morale ou ils allaient Jean-Tiningo Mbaka ou azali patron nangai nazali au cadre et puis nazali caméraman privé à Mokondi donc il faut vraiment tout
tozongisa lipamboli ane epai na ye. Baloba na lopoto, les dons est toujours les mêmes. Ce qui diffère, c'est la façon dont il est fait. Topesi Mokakoswa, na son excellence papa gouverneur, na likaniso ya zui kosa la partie oyo. Nous l'église, comme on le dit, tozali au milieu du village. Mais toko ozala indifférenté na ko participer na ko tombwa mayamboka na biso. Papa eloko ya sali, tout le monde d'abord mobilisation ndenge samaki mbaleleki na engouement ba jeune bazanango, sentiment patriotique ko ezali ko monisama tozali ko sepela. Pe lokwa tozali na ngiringiri to apprécier. Comme on a ngiringiri comme désenclavé ko banana elenge sa chaba siko ba osela biso sawe ko komati pa na biso awo. Topesi Mokakoswa pa papa gouverneur pe to tombeli ACP nzela malamu. Et le sepeli singaga ka le mot progrès. Ce sont des progressistes. Auto la suna simate to que ne liboso. Auto vani na kati ya tribalisme te to vani na kati na ba coterie ya makamba pamba te to komi moko la nation congolaise in âme moko auto tambolelo auto tombola mboka na biso. Ba initiative a boyeza malamu. Tant ba politique na biso bazo kanisa nzambe. Ce qui va juste basé belé na kati ya politique mboka ekomata. Mokakoswa na papa gouverneur Mokakoswa na ACP Mokakoswa na mwana biso papa Lusala. Oyo papa Frida pe fondation Frida Lusala basali nzambe amona bango. Fondation Frida oye ACP viva. Keyo.